Hello. Hello. How are you? Ndeniyo. Solani malamu. Nako solana yo. Oui. Nalinge kande ko sepela na bote na yo. Bote na yo eza mutu wa makasi na palo yo. Oza kito kole kabango nyoso. Oui. Nako ke siko yo. Te. Olembe shekia. Toko za na mwatamu ya nabi. Uko ude visanga tan na oto sola tan elo komoro tope mi bale. Ndeti nini? Wali boma. Okomi ki dzengi to nini? Oli ngayi na defiso tan na ngayi loko la nini? Yomo bola ya pale oyo. Ta tikete zambale ya suka oyo o repete malobana li suso. Komprende nga? Sino nako tsayo mbata moko. Butoba, toba. O buso bande nini boye? Hein? Onyozo atamo nanga yo stupide makasi ya. Fio aza toba. So eza teke igwe abondelenga na zala. Yo ay fio ngalo bana pena buso boyo. So abeti nga mbata nini keno ibisa batu. A. Vihimo. Consolation toujours Namokili Mobimba. Oh, ils abonnent au troisième partie du film. Oyo. I was wondering if this. Nane komi tu na pena so ba garçon ba osa musa na bango. Wow. It's very obvious this particular. Eza clair makasi etelenge mwa so pena yebi. Aib mambo au sala. Roi azo tala o. Roi azo mona. Roi azo tala. Roi o mona. Ta o boye. Sa o. Ta o yo. Jeni na mou pena ya o sala. Ah. A. American water. Vedi mai. Eza semoko. Mai agomele. Eza bongo. American water. Allo Henri. Henri. Yaka na chambre na nga suka oyo. Oui. American water. Mega Congo toujours na son. A. Consolation toujours. Namokili Mobimba. Avec trésor baka. Baka yaba trésor. Ah oui, prince nangayi. Na oye bisayo. Naoye bisayo bafio bazaki toko makasi ba goupe na makasi singelo mo na bango ya so no sunga yo sala cho banada ko zonga avant et comme trop tard ba kati ya sulia mono kwa mboka na cause ya na cause la te bande ya koyaka oui. Right. Oui. Okay, I'll talk to you. Okay, no sola no sima. Okay, malamu. my prince. Prince nanga salut. How are you? Ndeniyo. Na malamu. Na désolé ndenge na interrompre appel na oteza malamu ya malamu. Wani zaki pena prince? Oui. Prince, he's my friend. Prince amuninga nanga we. Ya padi. To pena baninga to aboyi. Ngane to eloko moko ya solo, mais oui, zela. Onyo lo bay to ebi prince na niveau mon personnel. Non, il bisu aza moninga nanga. Ya ba jutan. To kola ensemble na village. To sa kama ensemble, to sa ma bela ensemble ngane. Na ebite ce que vous comprendre. Mais on est aki à propos. Ezaka que igwe abonde la ki te na travail apo na sikao. Kino tanga ozonga apo so aponi mwasi. Na bonde na ko voyager libanda mboka na ye. Wow. Na ko kanisa vomo. Na koko kanisa pena bongo. Désolé. I was actually heading. Nando ke pena na piscine me wana su mutu ya te. Na olingande ko sula na oso ko esale lo monte. Okay. So I can get a moment. Na kozo mama atona okay. Yo. Miza malamu, ya malamu. Okay. Sure. Ya tukene, oui, bongo pina.
What could there be? Ni na weko zaya osala pe na ndosa ni nyawa. I don't know. Na evite na oyeba, na oyeba. Is this not the case? Est-ce que vous avez fait autant de nettoyer mes salobi? Yes, she's the one. Oui, Esaïe. Ndeti ba na problème. Na mona ki bien avant le lot ando chocolat basani. Na mon dirait fio aza fi moi malamo. Et singuli otami suna oli kolona ye. Oui, OK. Oui. Yebi sanga un peu kanisi ba osola na tina ni nango ba oyo. Ya malamo tika na lukana eba. OK, na o gérer yango. OK. Ah, wow. Je ezo koma de plus en plus intéressant. Oui, totala. Totala. Olembe seke. Malembe okoyete. Malamo. Oh, merci. Ah, wa gentil makasi, merci. Oebi, nomi tu na toujours na tina ya nyonso lobaki. Est-ce que wapena serie? Tayoka. Où est-ce que tu as trône? Et c'est nous à maillé les makasi. Ce qui est singulier au gagné joyeux. Et on a pas film sous parmi bino basala dame en baboye. Pour non ça, jo malamo. Donc, et c'est nous à maillé les singo la mouka. Za maillé les kolika bangouzela. Do basala en déboye. Eh, ya solot. Hein? Donc, nga indeka mounando sala yangote. Nga kana otika la sima. Eh, ok, malamo. Yébi sangaye. Oh, promettre que tu es au Solana Prince Natina Nanga. Pourquoi n'y es-tu au Sengi Bongo? N'y a pas de ton opinion Nanga. Et n'y a pas de ton opinion. Ya fi oye a sepela naye. Et te yo apena jar ba fi oye lingaka. Oui te. Ah, merci beaucoup. Je vous en prie. Ah. O pesinga bene tsingo makasi lelo. Pena réalisé te wa mutu malamu. Oui, bongo pina. Ah, bon. Na comprendre nyon se ya kanapri. Donc, na bosiko na linga koyeba. Prini ni singel na futa en reto po na faveur yo. E singo mo na nga na privé. Nini? Ni nyo lo ba na ite na mo na ona privé. Non kaki ba kamera eza na pale. Ogo ke so ba mo ningai. Na lo ba nini? Nga na trava na pale. Na na droit nyo so a ko manipile. Nyo so na nini ko manipile. Na ko ka nga kamera nyo so a na tango nyo so a so. Uya mo na nga na privé pe to so la natina nango. Donc, au coup, quand on a ta caméra, mais il y a solo. Ah, pour l'équipe, il y a Mingi. Aux amis, il y a un homme. Ok, ok. Ni batela, merci. Ta, Luka Obanda, ko solada na prince. Oui, na privé. Ah. Ah. Na privé. Consolation toujours. PDG Vivien et Bata. Merveille Nayo, PDG Vivien et Bata. Bonne année Nayo, PDG Vivien et Bata. Naprazaville, Juliette. Bon après-midi, monsieur Denio. Oui, madame, monsieur, non, madame. Nasi maman, non, Zalite. Akende na place à maman, ok. Na komo na ito ane senga. Mais oui, ya solo. Ya on a me décidé na soukoula bilamba na ma poba lo bate te na me prepare te. Oui, ane ya malam. Bon, epe na malam. Maman, non, za pa kia piango. Akende yi na meza maman, ok. Na ke obenga ite komite mousate. Na ke kuna na koutana yi, hein. Na osolane yi kuna, hein. Ton omo na yi na osolane, ok. Nasi sango malamu za o, monsieur. Juliette, hein? Détends-toi, t'es. Non, maman, autant maman, on a eu solana, y a osong appel au solana, yo, hein? Oui. Ok, monsieur, toi, ben, tu n'as pas l'air. Quand ça peine exactement, hein? Non, si ça, on m'a l'air, moi, bimakuna. Oui. Ok, n'a pas l'air, ok, n'a pas l'air. Hein? Ok, n'a pas l'air. Bye, bye, monsieur. Non, quoi, t'as peine n'a pas l'air, non? Pe amarana, buto, ben, on bimisi ne si kana, mérite t'as. Ah, mais il t'a dit que tu as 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 dit que Amarao. As dit que tu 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 as dit Tala ata soki simi amunene makasite na bongo prince a ojeronka bongoti hein ta posanzo tonanga amara oyoka oh non munye loko tangai après ko faire face na yo otuna nzambe poani a mema ona vieux yo
Non, mon yolo mote. Nakota na kuna liboso. Nakota na kuna. Ha. Ta fiki toko loko anga nazaka analek zaka tabwe pwani. Nakota kuna. Nakota na kuna. Amaroko mona o. O mona. Ha. Baka ziazilia mono kwa mboga. Wa serye. Tanoye misayo. Ha. It's like. Il y a une stratégie. Ok, on a pu nommer ça. Oh, y problème Théo. Hein? Ha. Il comme quoi que bas c'est la peine en gai. Ha. Salut, bilingue basi. Mbote sa majesté. Jusqu'ici, tout va bien. Nanyo bete na niveau binonyo sobo sali pena da malamu. Oui, merci. Nanyo ko saisir opportunité pour na ko informer binou été prince. Aozong la semaine prochaine. Oui. Donc, na lingi binu nyonso, bobonga mapona okuta na prince. En attendant na sala arrangement na moto a tonga kabilamba, wa kopesa binu bilamba ya kitoko makasi po na mokolo wana binu nyonso bobola ta lokola ba reine. Na bien te ton prince Aozong a linga komo na binu na et l'amba wana ya barene. Ka bongote, boko, lata susu, teni mususu eko distingue bino na bilenge miso abasi, po ete zala facile makasi pona prince, apo na mwaso alinko bala. Pe lobi lokolo eza lundi, ba servante bako partaje eza routine pa ya bino nyonso. Po ete bo, mesana deja na kolamba pe na bafer mususu domestique na famille royale. Tina nango eza pona biso toyeba loko la barene. Bana nyango parmi bino boza capable ya kolambe la roi pe ya koprendre soin ya royaume oyo na futur. Est-ce que naome communique na bino? Oui, sa majesté, kam nako. Immédiatement après sika oyo bo nage. Po na ebi ete ton prince akoya, ako sepela ko nage na bino nyonso. Oh, oh oui. La vérité ça a été naturellement ils en ont l'homme juste au et c'est pelisaka prince. Si na compétition ya concours ils a pour bisotoyer ba na mo parmi binons a capable ya ko rencontrer ba désir pe ba demande ya prince. Na ngos a capable ya ko rendre heureux. Wande za tina ya concours yo. Pe na na rassurer binonion so a été partialité ils a été. Ko pona bilonga ils a été. Donc so ebi ko na jeté. Oh, ça m'a l'air de la couille que la gauche, c'est non, y'a que la sa majesté Henri. Maloba, et pas na aussi kaoyo. Ok. Ah. Consolation toujours. Savon magique. Nalobi, savon magique. Et ça l'a mis à base à Dongo Dongo et Zabongo sans hydroquinon. Sans hydroquinone. Et aussi le sabandou ta ba tampon ba bouton. N'est-ce pas ça une semaine seulement et ça 5000 francs congolais seulement. Ah bon après-midi monsieur, ndeni yona malamu. Na uti na ndaku nayo. Na mona mo ano mo si alobaki ete okendeki na maison madame Kiso pelo mo bon. Na ndo yana komona wo eza pena bon pena aiche. Ozana sango malamu mo po na ngai. Bon na lo baite o ya sango malamu to nini. Madame God, o to sola ki pena esimbito. Na meki nyoso na kwa kosala. Na meki pena nyoso. Mais simbité. Itche, s'il te plaît, kolobasu bongote. Hein? Ok, zela, zela. Ah, consolation toujours. Itche, Oh, zambongo. Oh, zambongo. Na te ki ba marchandise na pina asu na mbongo mingi koleka na ko peso mwa mbongo ndambo so wana ngo posa na ngo posa mo na nga mwa sa permettre tenga na pe mananda ko na itche s'il te plaît madame ego tala ko zo mbongo ya problème te mena limite situation mo ono zo mbongo lo bio komi ko bondisanga oite oto yoka na ki na sali yango te oibi e ko ma problème s'il te plaît lo monte na ko sa na tina nango. Eh, hey, Nzambe, ok, Iche. Yebisangana kutana na prête au kutana mutongo. Ok.
Oyebi Emeka, oui, naebie, secrétaire à comité, oui, naebie malamu. Na monde yende mutu akoza utile, mais mutana tetio. Na, ndimite ke sima me meka chance na comité ngusate eche. Na kutana meka, nyoso ekute ngai. Kona ko vea seke mwana nga mwasi akota na pale wana. Na osala yango. Oui. Na mono sima eche. Boke, egod, boke lo mususu, elo nini? Mais oh, comme tu es un gâteau, tu as été longue à la boye. Tu es un gâteau qui est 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 un gâteau. Madame Egod, Zatotani Toko Osala, PDG José Ntsono, bonne année na yo, consolation toujours. Mais nini ango boy, nini ango simbate na yo. Hey, Amélie Mayi, hey, Adindi, hey, Aomila Mayi, ah, Amara. Nina ngoi simbate na yo, hein? Hein, madame Fufu, nini simbate na yo? Hein? Ne, talaye, oko nage to pe na katamaye, hein, talaye. Ta, boko kanga minokote, oko kanga minokote boye, hein? E ta, nini ango, nini, nalo ba na yo ta? Oza impoli makaza, impoli. Talayo, hein, nandolo ba na yo, nalo ba na yo? Eske nalo ba, ta, botika boye. Why stupid makas? Hey. Ta botika boye. Botika boye. Mais yo, de wali boma. Ta bilenge basi ta boyete. Hein? Kolo bananga bongote kanga munoko. Olingi igwa muna yo etalinga te. Obe tali ote bong. Oui. Ok. Nanzo bon note nango. Nanzo bon note na yango. Ngana mu konja sekirite a boye. Donga na di njo ta bongwa. Hein? Ok on a lobby, hein? Oko ta wota makamna makamni ta esengo kena kata ndako ke na lingito continue ko nager na lingito mila maya aboye. Ok te tikana pema moke na kota na mai lisusu na lingito ko decevoir igwe te na insisto kena kata tikana na meka amara tikana na meka na ko sala yango me onino niko meka lisusu yomto mila milano ba maya wa ta yo kufa o. Na bisika na uta biso to abandona te. Na nito omona muta kufi na mayoyo. Na niko omona te nzuta mowe na mayoyo. Tala, bosungaye, esenko sungaye. Hey, mawatko mawebele, mawopleriel, heureux mariage na monsieur Valentin Ambende, Ngesu, Yakonzo le bijoutier, na madame Bibiche Vérémont, s'il te plaît, consolation toujours. Enfin, Ndeni na malamu, Ndeni yo na malamu, na kina nzela na ndo kina nda kuna yo, na mounzire oye kosombe loko mo, oui. Nena la belo mona na nzala pina makasi oui. Emi wada mukolo okoka poza na mwasi mena osambela ete nzamba pambola yo na mwasa malamu kala mingi te ameno. Emi yasu nani pina kosola na yo. Ok I have something na nilo moya da na moto kuna do oko salangwa pe na mukuse kaka luko nilo mo na moto pani teto kena nda kuna yo poto solango kuna tete ya necessaire te lobaka onyo loba awa na yo kayo zaka ndi mukuse. Ok yo emi na désolé te webi tozaki en bon terme te récemment kolani sama na ndenge ya mwana nga mwasi nanga tolobana na yo en moko mais ezate te na yina kamwa na mbanda na ngai amara na yina kaete o ya solo na linga kae na linga ke vomomoni en moko bana ba osala ete ba kose comporter na ndenge moko ete
et du monde au traité bon ma bé et on est pénal problème n'a pas problème t'es dans des autres tabac non et talingata et talingata moukete nous on a continué à courir mais ça les a été et c'est notre traité bon mon dernier mot sur l'axe Juliette Bolling ça la même chose pour Namara à la maman moussouta par yo et on quand on a continué à koloba un seul salut à moi qui m'est corrigné on est à solo un a promettre yo été au bandalelo hein. Je suis traité mal à mon gentillesse, mais c'est mieux. Je suis allé à la maison. Je suis allé à la maison. Je suis allé Juliette Aza na Kimiate. Je suis allé à la pour rivaliser pour la montée de prince. Je suis allé à la maison. Je après tout ça, nous s'il te plaît, Akoi kondima song na epe azela tango mosusu prince akobota ya solo a jeune homme moko kitoko penzo tonen sa kamalamu pe arbota mo sina obota pe tango mosusu obota mo na moko to bane bele pe bazana posa banunu clairement to sa audition mosusu pona banunu tango mosusu mo na mo sa koi kozwa onyol banini wana baka dia zilia mo na mboga ta emeka consultenga to quoi insulter ngate insulter nina moi insulter nina bakazia ziliawa mwana mwasa kosa ataki nunu kuna na palais royal ok so nyo sunga ngate ta kende no kande kende na liza suna posa lisungu na ote oze insulter nde nyo baki nunu bakazia ziliawa mwana kwa mboga zambi nang oya tentation nde ni mbo evomo Kende kuna? Imagine pina sa kinunu. Si yo permette kutenga na pema na ndako wana. Ngana kei. Risope kombo no ya nini. Jamo kolo banangande tina amu wana muke. Na ngana hebe uzano ka muta sekirite. Besi ngopi anga mwa respe. O komprende nga yi? O komprende? Chelsea ozo exagere na palo yo. Pena ne sengote na tina nango. Peni nango sana tina nango. Tesi. Isingo la sakibuto ba nona seba seconde nyonso. Pwani nango finge boye. Pwani. Takam no kome. Che sabine lo koma bete. Ongo sana isingo sona kufa ki oko kama munoko. Yo anani. Na wabla matama wana binote. Na wabla mi binote mukete. Soke aki povrite te. Na mitu na plani niko sa leke minoba fi boya wa. Pebo bundaka po na prince. S'il te plaît. Ta. Pema na muke s'il te plaît. Na bondilo na kombo nzambe. Pwani yango kategorize biso nyonso. Ezande tantine Canada mta finga kyo. Pwani yo finga biso nyonso. S'il te plaît. Moto nyonso a fingi yo. Se la kanda na yo faire face na ye. Pwani o loba na biso nyonso boy. Se yon faire face na ye. Mota pena mouta o loba boy. O loba nangayi. Na wabla me binu ata muke teba fiyo. Na longwa boy. Babo la ya pam pamba. Arina, désolé, mais ni n'ango simba tena. Mais amala mutete. Na kondi ma butoba, butoba. Tese oali boma, oa kiting, oa ntabata la yo. Ni n'ango sa na palo yo. Tantine Canada. Tantine Canada. Zape na kimia. Ni n'ango sa kapo na yondeti. Est-ce que c'est encore nager? Oali gorodo, oali gorodo. Est-ce qu'on nager toni ko nager si ko mela maiboy na piscine. Sa Majesté, obie tena zonga ndaku, oyo kinga dejat, oyo kinga malamu. Nesa kiu bino ete neni komona tampaka, moko te kino tango konkowe esila, uswa tso nana posa na bino. Yoka, yo zampaka, se moko mwa na mwa sa zana pale oyo po na konkowe yo. Na lingite komona tamoko na bino, s'il te plaît kende. Yangwana pino zongo mnyoso mabevo mwa nanga. Na ye awate komona mwa nanga mwa si. Neka ko talande mwa nanga.
différence à ta mokoyata. Nabi na na posa na ngote, kende s'il te plaît. Pe okanti pena ke na ebiote après avoir kofa na otango nyoso mulayo. Ngwana nga yangona pino o kompona nyoso mabe. Na a te pona omona mona nga mosi igwe. Bazulu kayo mutaza na posa na yo. Oh, une minute. Donc, au moment où il y a un mot qui est là déjà, si tu as occupé, s'il te plaît. Oh, ok, solo bibongo na okende. So bibongo na okende. Oui, na insisté, kende, s'il te plaît. Na insisté, ok. So bibongo na kende. Si tu as kende, kashi. Ah, yebisa ya na pale, na kati. Ok. Consolation toujours Namokili Mobimba président Jeannot Binanu yakanta nango allo bananga ndenge nyonso lingi hein bon non blame pete balasima o meka butso bawana na kofunda e pa sa majesté royale pe ba olongole musala ato batoba metsi ni nango pena ya lobby. Te kobo sa na tete to na compétition. Prince suka suka oponaka mutu moko. Hein, toza désespéré te boy. E ko kanga monoko. So lobi loba moko na ko beto mbata. Un nango désespéré. Et apo na zala yo kanti na bito na osala. Na oti Canada. Hein? Oya a olo bananga boy bite ke na oti Canada. Yo bino nyonso boy ka ki garde wana mu laino la yo wana. Wa zanga tina. Ko mitu musa tenta na ko ma reine. Bino nyonso boy ye bangayi. Onyobe tangambata. Donc, si on a koufaki, na piscine, on n'a pas de kapo nyoba la prince. Yango etalinga na nini. Si on a koufa, koufi. Koufa. S'il te plaît, nini. Nini. Ke koluka mta classe na yo. Naza niveau monte na yo. Hein? Ah. Kende kande luka mta classe na yo. Wow. Ya malamu na kite na nga pale o oh, ava binyo sobobo mangapo. So ya kite po na mbana mama na nga nini pena ngon na inge na sape na awa. Eh? Desespoir ele ki mingi. Bo, na benga na mama na nga zana Londres. Na benga mama na nga na Londres. Walu kuta e tantin Canada. I'm sorry, sir. Na désolé, monsieur. Na limite te oko mo na evo mo. Ha? Ha? Mkaze. You don't have to let... E singel to ye misa what? Pourquoi il s'est engagé à battre? Où est-ce entre Yonangaï? Hein? Nalinkana, nata moi nanga moi si, nae ba santé nae, nengaza. Et sur Kabongo. Désolé pour nous décevoir, yo. Bana ba chambre na bango perwa, armona nanzela ba caméra, armona. Armona yo. Ba caméra? Ah? Ou ba caméra? Ok. Malamu kasi. Nandimi bon. Ndeni ke bango santé. Nani na yeba kaka. Moi nanga moi si santé n'est bien. Nyo soka ndé yango na yeba. Désolé pour nous décevoir aussi sous monsieur. Et singelo kende. Nana ma monsieur se singel na sala. Pardon bat. Président Jeannot Binanu. Bonne année na yo. Jeannot Binanu mon vieux. Bonne année na yo. Moi na li voulu. Moi na maman kouya, Jeannot Binanu, bon année na yo. Na li voulu, na lemba, bon année na Jeannot Binanu. Na kondi mate ko zo insulte ko ta pa moko na bango. Si te pesi ngo sola na bango surtout Abigail wana tesi. Yebisa bango ete na za na posa ba insulte te ko ta pa bango mbale si te pelo ba na bango. Po tango ekoya tango na ko faire face na bango mi balen na ndenge ba osepe na ngote olembe cheke Henry olembe cheke bon tikana singa bolimbi si po na bango epa na yo po ebiete jamo ko osilika sika oyo po ebi po na nini na memaki awa osunga ngai Henry yoka nyonso zo salama l'insulte comportement mado nyonso butso ba nyonso nyonso e faire partie à jeu non c'est là yo o enregistre nyonso po na ngai onde na lingi yo o sala na ebi ma na lingi te bango ba insulte nga hein insulte ngo zo le kapena bo na posa na ngote na lingi yango te ta esengeli kande o ondima yango esengeli kaka o supporter moi mukeli susu hein et zandi na détriment na bango moko ok
Mendina lobali boso na osenga bolimbi sepona bilenge basi yango. Zokozo nganisika no musala. Yana mwasi mokuna libanda ozela amuna ngai a couturier ayo zo mesure ya bilenge basi yango. OK, ça m'ajuste. Non, koti sai awa ya malamu. Essayez quoi enregistrer en dégrandé bangwa. Non, coach, ça fait partie à jeu. Essayez quoi enregistrer à bangwa. Ok. Jean-Pierre Mbala Kassanda. Bonne année, Nayo. Au vivre longtemps, monsieur. Igwe, boye malamu. S'il te plaît, Fanda. Na désolé, ma kassinde na oumissio zelanga tang mulai bo. Merci, monsieur. Ni nango peno an nango pon abiso. Et dépend na oyo lingi monsieur yazo pena na posa ya bilamba mi balé différent pona bango na mokolo wana ya libosé sengeza costume moko zongenga makasi o bako s'afficher na yango après wana bako changer ba ola tasusu costume zusu na ndenge ya ba reine yango pe bako s'afficher na yango pe lokola do yo zana nini yango boye oh et ça bongo troisième partie ya film oyo wow. I think I Namuni ndeti na sepe na oyo oye Zanata ba design mususu wow oyo ba oyo boy esenge opesa nga yango eh ta non apesi ombata pena malamu te ta tika na bendo matoi oyo za mbala suka o meka buto ba oyo ko meka ngo lisusu te ha o kanti na biteni osala kana sekele ha Namuna yo namuna nyonso oyo sala so kanti na ebite flash info na ebi ha madame on italio talinga ta yonde mutu nyoko takota maga mon italio metikana bendo matoyi Abigail mbalasima oyo loboko wa salete otsango sul koranzo tonanga Abigail o kite pale ngando be na matoyi oui intacta ta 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 la ta la na monde tobinga longa loboko no nanzo tonanga ndi tobinga to ali boma soko meki butoba soki meki so meki obeta nsu mbata omona enta longa mboko no bina oloba pe obimsa tapona na kimya pona yo hein yana bato batambu sa vilope papa nanga moko na bango ah oui mbala simo meka su butoba o se perte na oye sa madan na obanga bongo na obanga obongo pe pona muta sekirite wana ah natike ka pona sika oyo asa ko njaza kitoko makasi pa rich makasi ete okay te libana ko travel kwa baninga ni mibali yazala ka abundisa biso so te sya fingi ye ya otango likona biso nyonso yo longwa dauna longwa oui na ofer face na yo c'est locomote na ofer face na yo o c'est locomote hein ta fan zela wakampuka moke makasi wakampuka moke makasi ta ale longwa Zwanga munokuna, fana nanga munokuna. Ya ungu ya nini yoza nanguka makelele makelele. Elo ote, osa elo ote wape nangu ya tamorote kamu noko. Na yu kilo ndi mawa. S'il te plaît, You can't say okendo wapi ya ngobo yevoma, Ebi ke na meki nyonso, na meki nyonso. Mama bi ko meki, me wi na meki ndenyo meki. O meki pe na toujours a na yo. O meki pe on suba na pale kuna ba se pela kuna ngana za na yo ba ko meki. Eh. Mama pa sokola mi. Mama. Ha. Okay. Ya malamu kasi. Ko ta sat no na kati. Yo ka pona prince wana. O moni prince wana o bala ni ka fi mo, ka fi mo ko bala ba fi nyonso te o. Ya igote pale nyos normal na village na okota eh ni no sala na yo wa kutore ni twa pe princesse te chaque tongo na la mkana mona elo no kan tena ni somo mona elo no chaque tongo hein tanda ko ici la te mobile no atike la yo hein na nyos lo monte na sans apena na lembi na ni ko fonda so ate eh ni nyango hein kana luka na kota na pale igoyo sanga ke na ke ite hein Juliette Oko maliboma
Nino wete pale nyoso omono okota. Po oniko omona ke elongi ya roa. Po na ili kesyo na koti kuna omwe. So prensa poninga te. Omwe igwa ko konsidere nga. Nino a. Oye biso na lamuki na tango na omona bagarde. Na omona batuana nyoso. Omwe na olia biloko wa malamu. Nino omona lia kanyo opesa. Nga na tango fufu. Apre mdi fufu. Na butu fufu. Kaya ngonde neniko lia. Ya onka nene na lia. Ta Juliette. Hein? Ni na moza te pale nyoso omono okota. Oui yo. Kapo nyomo na reine, na roi, na prince, hein? Oui. Yaso oba kuming, na kena ka biskanyo sino mona. Soza palenyo sino mona na okota. Juliette zonga boye. Na na zonga api, na zonga te. Ok ndia? Oui, na ok ndia. Hey. Ok, ok, shiko yo kasi. Zamba ebi ete na meki nyoso. Na meki nyoso. Nyoso eko mela okuna, na responsable ete po nango. Hein? Ah ah. Ah, li bon matonini. Pale nyoso omona a okota. Yeah. Vehemo. Na désolé. Limbi sanga s'il te plaît. Nabe ke ozwa ki b'insulte wana ko tapa ba fi wana ka pona ngai. Po anya ngo ba insulte ngai. Na moninga na bango. To peza po na on travaille le kola moko. Ya ba misala na pale po anya ngo senga ba fi nganga ya malamu. Na me blame nga moko. Maybe I'm not supposed to be here. Tant monsieur Sengel a été dans Zalawa, et Sengel était vraiment dans Zalawa. Tant monsieur n'a pas appartenu à la classe à ma fille au thé, Bazaliawa. Naibi qu'on a jeté. Mais Naibi. Le colo ebi qu'on a jeté, ils ont commencé à ôter Moutouyassé. Et comme ce Moutouanda Mboutin, hein? Non, blâme au thé. Non, blâme des bangos dans ma cambo. Vous savez, noter le mot, ok? Thank you for merci de me comprendre. Nabi ete na akaka pauvre orpheline. I didn't choose myself. Na pona ete na mi pona ete na zalawa. I passed the na zwa ki na audition liboso pe ami balé pona ki capable ya ko répondre na mi tuna oyo bampaka batuna ki. Oh ya solo. Donc oyebi mingi na tina ya ville oyo. Oui. Papa nanga a mesana koyebisa nga mingi na tina siko oyo. Nako sengo faveur moko. Oui, oui, loba na yo. Nako mona lokwa moninga nanga. Lokwa ndeko nanga mobali. Nako partage ba problème nanga na yo. Tala ata koso na gagner nanga motema ya prince te. Nani komi joindre na bino pe na travaka awa. Nani na zaka musika ya mbanda mama nanga ye avant etabo manga ye. Bon. Oko konté na ngai, OK? Tango yinso. Non sola na roi na tina na yo. Non ta soki akoy ko zona musalo kwa moko abana misalawa. Ata ko soki o gagné té. Mais singo mekanyoso, OK? Mekanyoso. Olinga na sola na prince tango zonga na tina na otetete ko sa bongote. Nalinga monanga na nature nanga ya solo. Nalingi influence moko te na makambo yo. So na gagné malamu. So na gagné te likambo te. Na sambela pa nzambe na butu pe na moyi. Na désespéré te na tina oba la prince. Nalinga ko kite ndako na biso. Oh. Na moni. We are friends, okay? Toa baninga de ya, okay? Oui, oko konté nanga tango nyonso. Yebi sanga nyoso lingi na osunga yo, okay? Oui, merci. Za malamu. Okay. Let's go back. Okay, tozonga kai kuna. Ah. Eric Mila Béton, Merve na yo, Eric Mila Béton. Kanta na tina nango. Po ni yango igwe abenga na ovo mo. Eh mobali nanga. Na ebite o. Na ebite. Même à ta garde, on a bondi la Kievo. Mais on a bien que l'anga moi n'anga moi si pona solanaie, y est pas boyaki. Mais pona nini, autour n'anga pona nini n'habite. Est-ce que n'habi, n'habi n'anga te. Mais on dit al balobaki, al yende igualobaki a benga biso tango zana biso posa. Mobali n'anga, o isa malamu te. Ne non moni la yango. Denyo moto tokoye ba penai te mo na biso ya mwasi azama la mo wande problema aboye hein
Honnêtement, non, comprendre Yangote. Tata, et c'est quoi ça, Penelo, Moko? Faire échouer bisoté au ndeko nanga mwasi Abigail et singela za la reine na mabelo yo na cause la te komira sirete sa mapena bongo ngape lokola na cause la te ta ala musala o sala mo bali nangai zonga sola na banzambe sale loko mo bali nanga ko pesa ma be excuse o nyo soto garde a bibo boye na na posa banzambe ba decevoir bisoté hein pardon badi. Bakazi azili amunoka mboka wa. Me. Na misana ko ebisa binote. Na ko consulter lisusu banzambe pe na oyeba na mozindo na tina makambo yo. Hein? Na osala bongo. Bakazi azili amunoka mboka. Baka tetu kidi na oyeba ni fukidi oui prince aye hey ah american water maya kitoko yagu mega congo toujours na son vehement. DG Ibrahim Yoyebi. Oui, Prince Yoyé. Here comes the prince. Prince Yoyé. Président Jeannot Binano. Boye Malamo. Prince Boye Malamo. Wow. Honnêtement, on a manqué vraiment. On a peine à manquer. Yo. Boy, malamo. Ndé ni mambo nyoso malamo. Wow. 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 Ba kitoko bongo ya. Non, c'est pena ona omona. OK. Ha. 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 Hey. Ha. Ha. Na désolé. Denio. Na malamu. Comment on nani? Comment nanga? Comment nanga ça? Et Abigail. Oh. Oh, Abigail. Abigail. You look beautiful. Oh, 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 oh. Wow. Wow. That's all beautiful. Papa, bangunyo soba kitoko. Oh oui. Oh, nga naomona na sepil na mo vama. Prince nanga boye malamo. Merci. Merci. You're welcome, my handsome. Boye malamo, mobile nanga kitoko boye. Hmm. Ah. Comment on a dit? Oge, ça non, nanga précieux, chéri. Oge, comme qui toko. Prince à ma belle Nabiso. S'il te plaît, nako, pèse à l'embrassade. Ah, papa, au pony, pénabang. Oh, colo bango, ni ce soir. Comment on a dit? Comment on a tressé? Nausikande, Canada. Oh, qui toko. Bongo malamo, tantine, Canada. OK. Dad. Papa. Wonderful. Oh salipina musala malamu. Oh merci. Bango nyonso baza kitoko bango nyonso. Oui. Son. Mo nanga ya mobali. O komika esika wo. Toke na kati. Tango introduction ezala, OK? Toke na kati. Prince, prince. Prince. Ouais, sérieux. Oui, c'est vrai. Vous avez un peu de musala. Voilà.
bongo ya malamu bilenge basi bobonga mabonga bobonga manini yango bobonga manini prince azongi ya lokuta donc finalement ya solo finalement oui prince azongi wapi ye sinetu mona yeti azapi yango bon ana katsa ndako siko na roi donc siko yo na lambi da bloka olia dobino boke ne bobongsa sala manger oui oui bobongsa dia hein basani ya sikana ya mwana ndi bobongsa mu da siko na servi da biloko kuna oui toke ndi a virimo un couple béni le colonel Rémi Ayayos et madame Noëlla Ayayos le couple béni de Brazzaville vraiment Bruno Lenoir Yoyebi Bruno Lenoir Monti DG Roland CG Roland Guy Kouka Cynthia à côté du chef Véremon Michou Mutombo Michou Mutombo Véremon Pichukala Talaka Yo A PDG Vivien Ebata PDG Vivien Ebata Mille solutions Bonne année na yo Mobali ya Pembe PDG Vivien Ebata, bonne année na yo, bonne année na mon commissaire Morgane na Brazzaville, mon commissaire Morgane na Brazzaville, Banzambe ya bancetre na biso, toye lisusu. Liboso tonto remekse bino pona bloko, pona nyonso bino bosagi pona biso na pase. To remekse pe bino pona obo osala sika oyo, pe to remekse bino pona oyo, bo osala na futur. Bolo meza abongo, eza la bongo. Moma nyonso ko bandalelo yo, prensa mabelo ya kozonga, we beg you to to bondeli bino bo influencer ye bo influencer ye nakati pe na libanda baka ziazilia mno kwa mboka esa la bongo baka tetu kidinye fukili motrezo ziazilia mno kwa mboka so influence him that you have no o influencer po as an option musute sino abandaka ande kolinga mwana biso a mwasi andinga ena niveau na niveau ete abala na ye ebolo beza bongo eza la bongo hey bakazi azilia mno kwa mboka bon anniversaire na yo Joël Babaye Joël Babaye bon anniversaire na yo mama sociale tango abala na mwana biso a mwasi bakazi azilia mno kwa mboka. Bon anniversaire Nayo, Joël Babaye, Mama Sociale, il y a les amis de consolation. Olinga Abonti. Nakoboma, Ngombe, tanga obalana, na mwana biso ya mwasi. Nakoboma Ngombe. Nakoboma Ngombe. Nakobomela bino Ngombe. Banzamba mabele na biso. Ta tende kozwa mbeli, zula nga mbeli na lombango, oui. A le boss à Bedachou, FCF Amani Football Club Féminin Amani, le boss à Bedachou, PDG à Sokine, FCF Amani Football Club Féminin Amani. Vraiment, le boss Abel Dachou, PDG à Sokine, toujours Natson, Papa Mbeli Angoyo. Ah, vraiment, Yvon Mundadi, mes condoléances Nayo, Yvon Mundadi. Matembele ya simandaku mwana changu ya solo solo
mes condoléances na yo Yvon Mundadi Vérimon A consolation toujours Namokili Mobimba Joël Babaye, bon anniversaire na yo. Happy birthday to you. Joël Babaye. Moi na matete. A Baki. Oye Zabongo, troisième partie ya film Oyo. Merve na yo Triske Makengo Kadamen. Merve na Roméo Balilo. Merve na Glody Kikwati. Oh, Christopher Manzanza meilleur venayo et Akitoko Boye. Le VJP Baku meilleur venayo. Prince Nangai. Oui, garde Nangai. Wow. Président Jeannot Binano, papa Sengena Lobango les sous. Oh non, mon nom c'est Pelanango. Merci au Sali Pena, sélection moi qui toko aboye. Bango nyo so baza qui toko, merci. Prince Nangaye. Souka souka na l'intena za confondu. Moi nanga mobali. Oui, ezana tango pona likambonyon. Nanimte te ozatanga malamo solanatina maramboyo. Et à part ça, na ebisa ki yo ete. Henri Aza pona ko sunga yo pona ko pona. Hein, dans un lot mota o mitu msana tina na ngo. Oui, Igwe, ozana raison. Oui, Igwe, ozana raison. Henri, prince na ngai. Na o sunga yo. Henri, na na posa ya Mungu na biloko ke madame. Mais Mungu ya dana biloko. Na ndolo bana ota. Hein, Mungu s'il te plaît. Henri. Henri. Pesa Mungwa. Zule Mungwa. Ok, merci, Sa Majesté Royale. Ah, Tantine Canada. Ah, Sa Majesté. Eh bien, tu as aussi lu ça dans l'introduction, tu as dit que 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 au même moment. Boza apona compétition. Pende na ebisa ebino liboso. Roi azo mona, amona. Pe bolo ba liboso na ngabo na remercier nzambe na lobite o na lobi na ngate lo monte na lobite. Mais o lo ba déjà. Bon. Boko se pena blo na bino. Oui. Bolia, bo se pena ngo. Bon appétit. Prince na ngato mila. Oui. A, où est Zabongo, troisième partie, il y a film Oyo. Mon général Elvis Merve Nayo, mon colonel Mesme Atiga, mon colonel Mesme Atiga, bonne année Nayo, bonne année à mon colonel Charlie Kasongo, bonne année à mon colonel Kinzola, mon major Rémi Kanza, bonne année Nayo. Juliette. Juliette, maman. So you let us come back into this house, eh? Suka suka, ozoinka nanda ko na sima. And by the way, why are you? Ba popo ole la nini yango? Nini ele liso? Mama problem ezali o, problem ezali, problem hein? Nini yango salami? Nakoyo kayo. Lobate, nini yango salami? Ole la la, nini yango salami? Mama, ba violenga yi pa ba tumi ba le. Mibali mibale ba violenga yi. Bana mibali mibale ba violenga. Viol, pa ba nani. Na yebi na nga bango te. Ewo. Hey. Bine mi na nga ba oseka nga yi. Hey. Juliette bo epo na nini. Na désolé. Juliette tika nga bo, tika nga kimia. Hey, maman, s'il te plaît, na désolé. Ah. Mawa massivement. S'il te plaît. Troisième partie à film O et Soukeliya wa quatrième partie Togotia Yango. Libanga Soukeza ya nani, nani. Jeannot Binano, moi na maman Kouya. Nalivoulou. Ciao. Oh,
Mama Cheta, it all my body.